patriarche kabasele yaka ya Emily Kavira boya na mave mavinga mobali abenganinga na salilika motelo ya nalembi lelo nalingi na loba Pasko tudi bayombe RDC artiste oyaho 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 lo tempo vintu mobali na bala ndumba molaso asilisanga lo fundu na kati ya entourage ata na latina nyendi pamba bamakangu na ye kobwakelanga bambwakela na ndako na balabala na mosala na ye etikalise pole mukende apesa ye trofe ndumba molaso asilisanga lo fundu na kati ya entourage ata na latina nyendi pamba bamakangu na ye kobwakelanga bambwakela na ndako na balabala na mosala na ye etikalise pole mukende apesa ye trofe ya mwana mboka ya kindumba moto nanga nani abebiselanga yo Yaskaniki John Komu JDT Mamouba Bibi Yete banda botama dans la salle de déplacement moté. Même Kassambula. Papa. Oui, c'est vrai. Elle m'a toujours dit que non, non, ça la déplacement. Alors, faut dire maman. Non, pour qu'on ait s'il vous plaît, pardon. Je disais, pourquoi qu'on ait ma taille pour 2 semaines? Je pensais. Et puis on va faire quoi? Bon, c'est pas un problème, on peut faire ceci. Comme il y a notre cousine qui est là, la Matadi, Sandra Mamboté. Sandra. Maman Sandra est là. On peut aller chez maman Sandra. Ok, pas ma Sandra. Là-bas chez maman Sandra, là, on présentait ni un kenon, et moi c'est papa. Écoute, Bissonde Banaya papa, tout le camion, tout Kangaba, trop, on a que des gens, un problème. C'est la normale. Ça peut être un problème. Ce qui vient de Bolivie, c'est un problème. Mais c'est tout facilité, mais mes enfants. Non, écoute. Mais c'est toi-même, tu veux rester pourquoi? Niki, dis-moi, tu veux que tu veux. Mais attends, Azam, pardon, Azam, maman la biso. Moi c'est papa, Azam, maman. Maman, ça coupe s'il te plaît. Arrête ça, je sais, c'est la jalousie pour les filles. C'est ça la jalousie. Papa doit toujours m'embonner dans le Sengaka. Tu es correct, comme d'habitude. Tika n'est pas respiré. Azam, maman. Papa, comme j'ai dit ça, moi j'appelle déjà Sandra. On fait une organisation par Matadi. Pour 2 semaines. Sandra. Vous allez même le samedi? Pas trop. Si vous partez le samedi, vous faites 2 semaines. Tu vas repartir? Niki, sois gentil. Hein. Toi, tu restes pour préparer avec moi. C'est pas un problème. Tu travailles ensemble. Nous tous allons pas si nous balinga mon balo tikanga mon bandina non, kena. Non, attends, t'es beau qu'il y a des habits à Lio. C'est pas grave, moi je vais partir avec elle. C'est que ça libre, mais maintenant que ça est que tant que c'est le combat liboso à cola. Et puis papa, je tendo. À mon appel Nina Bisso non, au somba mouneni on a Bectar non on a pu. Oui, non, c'est ça, c'était on les a baba bien famille, ils avaient ma secret. Elle est dans la famille maintenant, c'est notre maman. On peut dire que le petit Bectar papa son ma kuna bataille. C'est niqué. T'es moi que ça va me ramener nous au sala. La petit Bectar papa. Tu sais quoi? Tu sais, un jour, aux alamés painayo, un jour, aux alamés na famille mobile nayo, un jour, aux alamés na bananayo, et tu verras tout ça. Si tu ne pardonnes pas, toi aussi tu ne seras jamais pardonné. Voilà. Joyeux Ndengewan. C'est ta maman. Papa Salingi. C'est ton ami bien sûr, mais papa Salingi, a comme un cadre à maman, a comme c'est tout. Quand vous n'avez pas de mettre, comme là je me suis relaxé parce que j'ai senti que là mon malade. Et là qu'on aura vision. Il y a vision, bon, là on a comme c'est vision, bon.
Allez, c'est la moto. Voilà, bango, papa va dire à Basongue. Maman va dire. On a pas songe. Tu m'as pas dit. Ok, n'est-ce ma tête. Au moins ma tête ndengine. Tu peux comparer ma tête avec Kinshasa. Comment tu trouves? Différence ni au moins ma tête. Mabanga et puis tu connais pas un pont maréchal. Très bien. Mais bon, moi mengo te. Mengo. Ah, kasi eli moya kana se wana pont maréchal. Mengo. Bibi la kape bato. Jo abimi dio mal chance. Mengo. Ali boke nanda kuna ina na samai. Mais t'as déjà bien bébé. Matériel. Allez, ngomba. Bangomba banda kumsu bébé. Eza oza likolo bo. Oza na ndako. Momo ne su banda kumsu ndire na se. Nas kasi ngomba. Ndire likolo. Eza banda ko matama likolo banda kumsusu. Ngana na olinga cette fois-ci okoma na mwanda. Omona mwanda. Mopepe ya mwanda. Omona ndakala ya mwanda. Mwanda. Allez. Wana se toke kana toke na Pierrot atambusinga moko bébé. Musa na ngwana. Tambula. Ale mbata. Atambusinga. Ale mbata na tambula. Nayo. Non. Moi je suis voilà para faire fona tra contenere o yandenge nini bato sinon sona sali déplacement mingi on a koto ba commerce et bouger mon moquette. Bibi ngalinga na mona te ngai Dubai. Tu veux Dubai? Dubai. Dubai ça bien au mois de novembre. Biloko ekita kuna au mois de novembre. Ok, de novembre, ça décembre déjà. Tout ça yo. Le biloko ekita. Ok, Dubai en novembre. Non, toi-même tu fais Dubaï, hein? Non, il y a un Pierrot, Tom, ça a bien d'annonce. C'est sûr qu'elle est dans la sécurité, quoi. Alors, Tom, ça a bien. Alors, là, ça a bien. En plus, il y a Dubaï ici, mais pas le anglais bien. Anglais, n'est-ce pas ni nous n'avons pas l'essentiel, là, il y a bien été loco. Moi, il y a bien été loco. Il y a bien été loco. Non, mais ce qui me plaît, Ali, Dio, Yayona, Pierrot. Ndenge bozokana bien ailleurs, ça me plaît beaucoup. Niki a aux États-Unis, donc États-Unis. Il y a une Chine. Elle a un comportement chinois. Elle a un comportement chinois. Elle a un comportement pas en pomme. Ok, Chine. Puis on sort bien à maman. Non, bien moko. Non, quand on a eu déjà. Après, maintenant, maman, ben, on a respecté, on a respecté, on a maman. Quand on a eu. Toki omoni moto, azo benga yo maman alibi yo, quand on a eu. Il y a eu laisse tomber. Donc, il faut forcer nature. Omoni, un jour, on a un restaurant à Rome, il y a Chantal Kitou. Donc, tolia otala comment ba fi ba se comporter moni baniki wana balingi malewa balinga ka malewa kanda ngapi malewa makasi malewa ya tuka bango madesu kaka madesu chaka madesu ndio hivi galinga mbinga ndo ndio mkoni moi c'est ça moi je voulais soit charma yeka la madesu na lo biloko mboka kaka biloko mboka no maniko ça va de oh bacha poisson ni kolonga niki ba meza mbongo ane c'est pas né ngati depuis calais depuis l'université au moins que to so la ninga na olinga mais au moins so kutena batu sumo na ka bomanga aulu bakani ni azala boye ni azo sakapo akrela makambo ebele habitude ba famille ba maman na bango il y a un comportement ba mal qui na yon bébé na linga akene ni États-Unis pour ma maman kasi akene Chine. Ce que États-Unis soit qui na comportement à côté ba cowboy. Yon na lobi ba na Chine. O mo pa Chine te mbalinga ngo ba bitumba na yepende forme nda zala na e simba. On a caractère hein. Oui, il y a un caractère bien adam de bakiai. Peut-être qu'il y a bien, on verra. Dans les États-Unis,
akende la kafe Chine. c'est bon. Tu trouves ça normal? Moi, je te pose des questions, tu réponds. Insolence, tout ça. Je comprends que Ozo a bien dit. Il y a un souci dans la question. Tu me réponds. Tu vas manger? Ou liata? Ou vandakabo? Arrête de faire ça. Moi, je trouve ça. Non, les Cambodgiens sont sérieux. Ils sont pas fiers. Non, au bout des boudins. Vous qui êtes des abonnés. Toujours mon nom, le mois après toujours équipé dans tout. Oh, faut finalement que mon oh, c'est non. Son nom, là, c'est. Là, son nom, c'est. Papa. Papa, c'est bon, c'est ça. Papa. Il y a un l'autre. Papa, ça. Non, non, il y a l'autre. Il y a un monde qui n'a pas anglais parce que tu ne veux pas manger parce que tu as papa et papa. Arrête ça. Je te parle naza mukolo. Là, au moins là-bas tant oh, on dit que n'aime ta joie, on dit toujours là qui depuis on a forcément le côté. Moi là ça papa que il y a ici mbaté. Le banonté Pierrot. Mais attends, on a comprendre que et Simbaté que Ezala et papa, c'est ça que tu veux dire? Oui. Est-ce qu'on a besoin? Peut-être on va trouver une solution. Je dis pas peut-être, bon on va trouver une solution. Parce que. Mais solution, il faut tout trouver aussi quoi. C'est ça que je dis. Non, on n'a pas papa. Mais pour une bonne protection, tout qui est dans ma ligne, mais comme je t'avais dit, Amata dit, et le c'est bon. Tu sais que la peur est remarquée ici. Bisomo to benga kubanga parce que tant on tient makan ici 2 mois hier. Ça approche. Ezo est de côté, tu restes à la maison, on est là avec Niki. Ni doit ça que yo ozana zemi. Calme-toi. Écoute. On peut procéder d'une manière il y a curitage. Curitage ouais. Bah curieux kaka bon. Curitage ka beto beni ba kufa bon piroté. Le ba 13 wata ba kisika on mina. Bani, pas pilule. Oui. Ba pilule. Et puis tu vois pilule on est comment compliqué bah si par après pour le robot na yo. Tu n'auras pas besoin de l'enfant après ici après ça. Compliqué pardon Pierrot. Vous mais kisika lo kokokena ba curitage je l'étais ba kufa mingi était Pierrot. J'écoute. Tu m'aimes? Oui. OK. Et sur ça le côté yo monde mécanisme na yo. C'est dans ta tête maintenant. Ce qu'on va faire c'est quoi? Non chérie. Calme-toi. Moi je veux. Bon, on fait ceci. On va aller nous deux. On va trouver un médecin. Nga mon ami comment on ça là. Ngake na tikio. Nga moko na zala. Je vais t'assister. Balongoli yango. Il y aura encore d'autres. Il y a mon ami, pas de problème. Moi na eu t'as pas médecin. Moi je dis seulement qu'on va aller chez un médecin au lieu de le faire là-bas. C'est un médecin vraiment et puis là moi on me présentait que je suis ton homme. OK? Et puis tout s'est débarrassé dans moi alors pour que tu sois à l'aise. Quoi? Je n'ai pas dit demain, je n'ai bon. Maman, on dit c'est moi comment on est les cas sur le trou. Le but les gens. Ils ont rien du tout. Ils ont pas canisé. Il y a rien du tout. Fais comme ça, je vois. Oui, parce que Betty. Et Betty lui wapi. Kingo dingo de Betty lui wapi. Tu dis. Tu vois pourquoi tu fais ça? Donc, disons, on a des bébés déjà au Balga Sakara. C'est chaos, c'est quoi, chérie? Bon, là, on a la bisson. Ah, ça fait quoi? Ah, écoute. Bébé? Tu m'aimes, non? Viens, chérie. Viens, on va faire moi. Maman, chérie, ton fils. Et c'est le côté, mais. Et bah, c'est les collègues pour m'emballer. Ma pas ça. Regarde. Sauf qui déjà Zali. Tu es la solution pour Kende. Attends, ils sont en beauté. Viens, ça va toi? Oui, positionné.
C'est important. Parce que tu vois, avec papa, ça va surpris, tu vois, pas comme ça, petit. Alors, bébé, vous chérie, aux appuis, oui. On est dans la ville. Aux envers. Bah, 17h. D'accord. So, nous à côté de la nuit. Eh, bébé, côté de la supermarché, au sommet de la nuit. Il y a un charme, on a le charme. On s'en peut le mais qui est d'accord, c'est bon, merci. Non, c'est qu'à j'ai besoin de toi, avec ça. Il a dit quoi? Il va revenir à quelle heure? 17h. Et puis on peut vivre jusqu'à quelle heure? 16h45. Non, je t'aime beaucoup, tu sais. Tu sais, et puis, comment il s'est là, il fallait quand même. Je te voyais avant, comment il mis son monde à beauté? Avant, je t'ai fait, que je veux dire. Yo mo bando lobo mo samba sangla mo fier da ni ne so no raison. Ça me laisse, tu sais, chérie. C'est mignon. Encore. Ça me dit ça me fait du bien. Ouais, tu vois, tellement. Tu te sens bien, tu te sens bon. Tu es tellement belle et je te lève dessus, toi. Au moins, ma tête m'a mandé sale. Chérie, t'as ma tête. Je na zone na konzi. Non, chérie, t'as rien net. Même si na konzi. Batuni na iso bangomba la ma tête. Maman, je vois bon malbala net. Mama bozonga vraiment. Ya piro zonga. Ni azonga. Je suis pas ton ami. Je suis pas ton ami, faut déborder. Ton ami ani. Ton ami ani. Pas déborder, je suis pas ton ami. Okozami to quitter. Nous sommes pas l'ami. Uzandoki. Niki omoneni. Ya piro andoki. Mama nanga nzambe nanga papa nanga masasi nzambe. Nini yango nini problème nini? Hey! Faut pas crier, faut pas crier. Ma sentiment na yo il a moqué pandumbo yo. Faut pas crier, je vais t'expliquer, tu es ma petite soeur. Moqué pandumbo yo. You de l'autre faut batinga awa, you de l'autre faut vendre awa. You di. Et ça qui n'a moyen ta raison mon soso. Ou ça qui n'a pas intérêt. Il y a un normal, au moins normal. Puis un normal, au moins normal. Et ça qui n'a pas intérêt. Donc c'est que le masadi peut aussi ça qui t'est que le corps bouilli parce qu'on a matin aussi cité bobi le quoi est si les gens connaissent coquille bah ces jours est coquille tout y a le mot tina katanda kwa tatana yo quand ici ka papa vanda na yi quand ici ka yo yé o sa bolingo no na ndumba Ah bon ni boyeko. Ah maman, il y a maman. Akubuta mbate. Il même maman. Et puis on yoka so. Yoka so bote. Je suis content de casser comme maman dans son monde quand maman on a. Yoka so moi c'est tatana yo. Mona moso abimaka na tata na kata chambre. Mona moso boni bulungo tata na yo. Et puis on nini. Arrête de me surcharger. On sait pourquoi. On sait pourquoi. On sait pourquoi. On sait noter qui n'a pas On sait pourquoi. Arrête de faire ça, calme-toi. Et coquille, c'est tout. Qui peut vendre qui? Mais il y a comme ça. Il y a que le problème. Il y a comme ça trouble. Comme ka kuti ko ça ko ba protection na to sala wana. Pour makam no sala awa. Makam no sala. Makam no sala. Tu dois te calmer. Écoutez, Nina. Il y a le problème na kata la ngai. On sait qui c'est pas. Nia. Il y a le problème. Il y a bien laisse-moi. Il y a bien laisse-moi. Sonna na pousse na tombo ka papa prendre alors ça dégrade pas sa vitrine. Donc tu veux que tout comme la famille. Là
tu dis que tu vas compter papa. Comment tu vas la mossa tata, non, c'est ça? C'est ça. On peut expliquer nini na moni na misu muzoba. Oui, ça malédiction na kati ndako pour nini? Ni on peut expliquer nga. Ni pardon non. C'est bon. C'est bon. On est sur Piron Gambela. Ni le yo. Ya Piron. C'est bon, je comprends. Respecte. Écoute. C'est bon, je dis c'est bon. Ya Piron na respecte kayo. Omoni ngati na tele Mélania oazala jamais maman nanga mota tata nanga. La fille sindo omoni bo ndumba numéro 0. Ngato sena ni ya makambo. Ni akima batu na mbona ba université. Ba ozele aza muta ba tour to omoni wana. Ye ba kota ki na ba tour na hotel. Ni ya mutu tilo ni zo envier bébé. Pembe yaya. Totele ba mesa ngambele siko kokanga ba mibala ba to skanga ne to kenda kani ya yo. Faut rien dire. On te met sous supérieur la gambela. Faut rien dire. C'est bon. C'est bon. C'est bon. C'est le passé, c'est bon. Merci. Pour ça qui nous malaise, c'est vraiment tellement bon. Toi, merci. Pour ça qui nous malaise, c'est ton ami, non? Merci. Yo ça la vie on a. Yo le construction na katanda ko le tout famille nanga. Papa na ngala ya nanga yo le conseil le génie suka awa. Merci. Ni merci, on dit c'est bon, je dis. Merci. Oh. Plutôt nanga pe yana na kisoni parce que de voir que ma soeur a ça na yo kisoni kota la grand frère d'angai na canapé na moi c'est tata na ya zo embrasser. Nati ko belle maman. Tu préfères maman ou belle sœur? Toi tu es folle toi. Raison. Réveille-toi. C'est quoi? On peut gérer ça. Réveille-toi. Là tu regardes. Ça va tout. Écoute, faut arrêter ça. Est-ce que vous comprenez? Piro akikubana mwasi ya papa na bino. Non. Est-ce que papa na ngai? Est-ce que papa na ngai? Est-ce que papa na ngai ki? En tant que Piro za master na ngai, so na kotuna ye. Na kotuna ye entre nous deux. Bomba, eza des sons. Eza des putain, non c'est ma bomba. Que le papa de maman. Ça fait des sentiments Piro et là, qui caca, on a mon sou. Piro, on a les yeux de la fille, la caméra. Ni dans une bataille, là, on m'a dit na bétélé. Et je donne à son camarade de Piro. Comment je vais au côté de la famille. Na bota mi na kata famille omoni ngati na komi mokolo beni et puis okosala nyonso bokosala bino nyonso ngana bino okenda na babumu na bino okenda na bamakamu na bino libanda et puis okotouche moi c'est tata na ye et puis on aussi défendre pour communiquer et puis oyo kaso yeshikako ngana ko yipsa montant tasiba non nayebisaki yo déjà tikamo ezala solo ezala puta eza pasi no kokate omoni tanto ana a remplacer maman ngono kokubombeli kamote ngano ke koyebisa ye niki makambo soki eza siko ya solo teza lokuta ngano otuna pi yeshi kobondima ngai ngani kino kokosa te pardon papa so yoka na kokosa papa so ko fati OK ezala ka nzima ngai yoka ça va na ndimi lango na lobi ezala secret. Et ça va toujours s'écrire. Il y a un oiseau Pierrot. On dit qu'on dit ça, mais Pierrot, il va l'être quand même. À sa grand frère, oui, voilà sa tante. Je sais comment même pardon. Il y a Chicago, il y a la famille. Je préfère que Naïbisa n'a dans ses vagues, à Bengaye, à Ogangenaye. Peut-être le coup est samba la liboso.
basentiment na peto mokaki Non, tatangani akoarrete babiloko ezosala wana tekogarde yango biso mibale ya pioko ayokanga te takanda tomboka ndiki sikoyo yo na ye nga aoyoka ngai po topartageaka tout nga na Pierrot sauf rien nde eza boye na bitika nasolola na ye ntango na kosolola na ye nakomeka mpe kotalisa ye baréalité mosusu par rapport eza inceste oyo soki asali to asali te papa il y a plus rien à pousser papa pour faire la danse soki oyebisi papa enso papa kozwa très attention soki oyebisi tante na bino so tante samini osali bien te akokoyebisa papa na bino lelo soki akufi emanani niki moto akosalanga nyonso nalobango akosalanga nyonso akiti na Pierrot abeti carte na ye vraiment carte na ye mpe de réussir akiti na Pierrot ya Chicago akiti na Pierrot et il a placé carte en bien. A petit chambre bien. Et si quand il est mis à sa casse, il y a un chaud. Comment on a posé la ligne? Donc c'est un peu non ma petite sœur. Non, yo san décolanga na ebio bien Pierrot. Na ebio bien. Loko yo lobi ke eza nkambo lokuta ezalaka bongo oyebi bilo mosusu tosalaka fo toyebaka wana aza papa mwasi ya papa oki jamais kolinga obima na ye ese oyebi yango Chicago est-ce que nga nabimi na ye eza ke bakuti tosala bajeu tomesani na ye avant na yekanda na ye mais tomesani bajeu kaka Pierrot parce que nous sommes des jeunes quand même mais niki abisinga binanga ya Chicago nga moko na moni baopesa na bis na monoko mwana na mutu na yo ndenge mna problème niki atozo bana likambo ezo kenokala odéformer na ndenge na ye hier ça bazou na pampamba wana na famille mundamala papa nga na mané pourquoi c'est normal elle veut faire un truc pour là que ça va te sonner le quoi conscience na yo moko ezolobaki aza mwasi ya papa mpo na ngai namona yango normal loko elobi ok obimi na ye te oui yo oza master na ngai nakozala na parti pli na yo mais osala yango te soki olingaki ngi ozalaki na ide wana osala osenga ngo ataki mona mingi obeta yango te nana ide wana kita tue mon frère oyebi soki na ye na kakili wana ngo monaki nango sonono mais mwana bato pa jeune yo mona okele kutu mawa ya moko na sens kana otaraga na papa mais bon ya vi na ye papa ya to ya oh non ça va venir on va manger mobali oyo obetela ide oyo oyaki libala lobai na oni ke na chambre na ye kokotaka te okende oluka eloko no nini yo obombela kuna mama bapesa osi chambre monene likolo olala yo maa bobila dawa nini olingi gabriel oluka nini nasali so ozoyoka bien te nasali so ozoyoka bien te nasali ngai na nasali ngai nasali nyama yonga na ebisaki oti soka nga na ndako oyo mama akufi nakufi mimi simbanga nga na simbo tunone pere mbona nga na makambo makufi okotisi malédiction okotisi na ndako nakufi okufa nzambe nakufi libumu mama ibumu kasokasa okonete na okosa te na okosa o te ndombasi na okosa te na oloba makambo tu mpo nga na opekisa yo omona oloka baaventure yango elengi nini sikre nini osanti soki na ndumba wana yepe wandoki na oyoko te kasi mutesafuna
L'autre année, ce sont pas pour la oui, vous avez une attention. Babenga bongo teniki. Donc na kata chambre, tante na soya noki. Nde na zabo moté mebeta mbangu mbangu. Non ko kasute? Ke bobalanga muti. Bobalanga. Poison au bouti na ndako poison retardé ou avant na kata ndako. Aye na eka mission na ye aboma koto beneti ngabo. Aboma ngate. Na baki lona de bingande na koboma ye parce que ngande na yebi très bien. Moto yake na ko luka sagisa comme moto côté kuna sika côté kuna malili côté kuna boy et suki et pa papa kakate alingi akota. Tonta siva. Na yaka nazaka likolo le msoso kaso kwa ngai nazoyaka ko manquer ba respect nazoyaka ko tombola ka voix liboso na mais jamais no kosala ngote mais na mona ba danger o ezoya nikitika moi ça papa na ngana bena kota su makambo papa oyo kasi oyo ngai na boyaki na ngana débit oyo ngai na ko peso rapport nyonso awa moi c'est papa ngoye ba sentiment na et l'amour qui c'est pas Pierrot. Niki. Oui, ça 2 fois. Quoi? Nakangi bango 2 fois. Je sais. Nakangi Pierrot. La douche. Bango mibale. Bao s'embrasser. Pierrot moni. Pierrot moni ngalukaso. Niki. Tante na Bulbusa ya na ngani. Écoute-moi, na bengi. Hey. Na bisendombas. Arrête ce que tu fais. Papier olingi osala papa deuxième tour ton olingo lolango la ofita na canapé Niki Bima Zambi soki yo mema mwa mwasi na kati ndako te Niki nde Pierrot nga mona to masase nga mona mwa mwasi wana Nzamba Lola. Mais je sais. Ozo papa ozo mwana Niki osenga wapi? Bima. Tema. Bima. Imbécile. Eh ya masasi Zambe ya masasi na ngai. Masasi na mosala. Kufina Nzambe, famille zokena kobeba Nzambe. Oui, je suis beaucoup de Pierrot. Nandene. Nia. Est-ce que ma camonga na oyoka onika ibisinga en tant que baime yoko sa makambo yo sali Obenga na onane. Nia. Benga mama. Oh, ngashi ka kuna bengo mama. Benga mama poza camarade ya Pierrot a mwana ngai obenga mama. Oh, so kutoke na ngabongo na optika lo bengo mama te na ko benga yo Nia kaka ni na obengo parce que yo bimina Pierrot. Kita na musaka. No kita lisapite. Po nika ebisinga akuto na Pierrot. Oyi na famille batu. Etalio. Oh. Sko nika uto yebisa yo po yo soda. Okanganga. Nakangi yo te. Bongo siko. Na ko kongote na oloba na eloko yo sala ndesa mabe. Il faut ko yeba. Comment pasteur? Na comment pasteur tu yoko sensa papa na mwana. C'est quand même. Yo moko papa ya Pierrot azwa tona ndaku na ye. Atona ndaku na ye. Okoti il faut tikala ka na ye okomi na Pierrot. Pierrot sa master na ngai. Utu nane. Nazala. Babenga onani Chicago. Ko sala semblate to yeba ni. Chicago kanga na mnono na camarade noté. Omoninga. Eza mbasuka. Yo nde sala mbasuka la fera. Oza soldat te, oza pasteur te, on a droit te hotel msanga na nzelo ozo pe kilo ne. Ozo Nia kota Pierrot. Depuis mon collègue bima yo bano tu na ngaso na kia na zong sine. Na omoninga. Na pasteur te, na pe soldat te. Eloko nga na oyebisa yo.
waki na famille ya bato waki po na papa Solo masasi bakita musate. na olakisa o Kita musate. soko zalika toujours mwasi ya papa na ngana Soko musate. soko zaliki toujours mwasi ya yoka soki toujours mwasi ya papa na ngana la tsoli sapite Kita musate. mais lokola yo comme na piro il faut na la tsoli sapi Ah. moninga Na famille comme na yote. piro amasala ngai famille na bango nde c'est que yo za démon on peut détruire famille bato wa démon Yo mona démon. oui wane démon so la mona démon te la moni démon des ayo Oh, félicitations. Première fois mona démon. Oui. Démon denga. Oui. D'accord. Le quoi nga za démon côté msanga soute po wenda tuna mama buzobo ki ezamba suka. mais elonga na oyebisa yo Longwa. elonga na oyebisa Longwa yo tika nzana. omoni ya Na famille di longwa na Okay, okay na ndako pananga. Na monote. So na zongi na osuka kana coin a. So na zongi na monyo wana. mpona lakisa yo na okende siko yo soko ya mwasi ongi to respecte o te lokola yo moko ni to respecte o te nga mpe na respecte o lisu te Tuna oboy. na respecte o lisu te Oh, mon kinga respect. oui nga na ke wana ya kobimisa nga nga na ke ça va. ya kobimisa ngai Non, ebise na kuta na nzela o manquer nga respect. Yo manquer nga respect. yo oyebi kutu ngai nde kutu nde nayebisi niki na bitika nga mona sisa makambo papa yeba te. Yebisa niki. Yebisa la yo moko so obi yebite na otika ngote na linga na nko. oza demo ya ekolo nini Ya muluba, ya baluba. okosi ya baluba te oza ya koto kuna mwana tanga kombo eza te Ah. oui oza ya koto kuna mwana tanga kombo Tenga eza za te baluba. te oza ya baluba Yo te kape muluba yango boye. oza ya baluba te oza ya koto kuna Yebisa na lingi tiro makra. yo vraiment Jean 10 so bakoma la bible nde ezalaki yo oye na famille mpona kodétruire mpona kobebisa ifanga aza ata ndeko ya Pierrot to grand frère mpe na ngai nando beto na miso ya papa masasi obiki ngai so mwasi kaka ya obimisanga kuna nasala desordre omona mpona sotemela side Nga vraiment non comprendre que na okamwa na oyeba te est-ce que mon botu abota bino aidikaka bino to aidika bino te aidika bino to aidika bino te keba okomi barace de vipere obosa façon bon se comporter eza parce que mama abino arate bino opesa bino éducation comment fait-il mwasi ya libala oyo babali il faut me comprendre sentiment de la vie quand pas Pierrot. Elle n'est pas Pierrot. N'est-ce pas ma caméra na ya kokotanga to. Sentiment na yena okotisa yo po za ma famille na bango. Oza leki na ye. Sentiment ya na yo zo na quand pas Pierrot. Oh maman la vie ça éducation te. Maman wa. Yo. So ye pa nga malembe pona ko beta yo. O beta ngate. Yo o beta ngate. Na pe na to bulo te mwana yo yebisa yo. Siko lo ba malembe. Mwana o lo malembe. Soko ye ko so na mama o za mama. Tango bota ni ke boza bana moko bana éducation. Tango yo ki likambu yata awa. Tango zo finga moninga no suka na moninga. Na ye ko finga yo ngana ye kombe de. Yo kutena. O 4 fois de la vie yo kutena. Ko ye pata ke ngana za kamada mwana yo. Niki, vansanga matoyi no mien. Zala na pose po ozoloba aza moninga no taza mama ya camarade na yo. Olandinga ngane naza bona yebi yo yaka na ndako na nga. Na yebi bino ba camarade nani ya, mais na yebi tata no te. Est-ce que so l'accent papa no? Ni à présentant papa biso. Mon colonie. Ni à présentant papa. Mon colonie. Moi dans la sima et tu papa très bien. Yango na yebi si ozala na okimia soki ni ayebi papa na nga nayebi papa no te parce que nga na totambolaka te yo yebi nga est-ce que yebi papa bania te yebisanga po soki mama na bino bozalaki na mama lemsu na nzela na bino biso bamama tokoyeba camarade sikoyo ye aza papa nga naza mama toza camarade nini ntango ni aye kopresente nga tata wana est-ce que nga nayebi aza tata mo nga na boya libala kutu na linga te na nia na tata ya mukolo tata no pasa mabe ifala yebisa nga ntango baye na tata mwasi na bino tata mwasi na bino kutu azoba toye kobala yo tata mwasi na bino kaisa ndeti tata no ekobalaka nga na oh tata nga na toyebana
mpe azoloba nanga mpe bien azoloba mpe o mama so namoni niya te nazokokolala te nyonso wana yoka nano nyonso wana nga mama nayebaki te kaza papa nango naye koyeba yango après déjà basi bapesi mbongo ya libala yango naye kocomprendre mariage ya niya oyaki te na mituni niki aye te mpo na ni moninga na bali siko ntango yo oyebaki pourkui mpo oyaki koyebisanga avant babalana ke mama ndenge eza wana aza papa na biso nyonso sauf kisa mama bino aza bomoi mayebakata koyebisanga te mama sa bomo yo oyebingaka mwana nia lelo te mama na ngai akufa mbongo papa odonda lelo oyo nia odonda yango lelo eza mbongo mama na ngai na Pierrot tako sala nyonso Pierrot aza grand frère na nga et soit disant le quoi linga papa na nga amona ke papa na nga za baguna ye akopese ba sentiment oya bando luka siko sentiment esili pas papa masasi et na moki je pas Pierrot mama mani ko limbisanga za na place na nga na yebi la ya a na makauté la respecta famille otina suka mais nia a touché asali nga mabe atinga mbeli na mukongo ko sala nga ngoto nga na yebi azobima na Pierrot na Pierrot nga moko na kangi bango autant de fois na pétition na valisi Pierrot maniko na etela bi ni posala nga bongo te wana papa nanga wana yaya nanga o bomanda kuna biso o tsanga wapi o yokisanga soni loko kagene Pierrot na kangana Pierrot na kana pe molingo na kangana Pierrot na kana pe molingo papa nanga kokufa na ebite sikoyo Pierrot ayebi ke wana za mama na ye pourquoi kokolinga mona bolumbu a mama na ye ata mama ye komikweisa ke na bima na yo na bima no mobali ifasa ki mobali te yo kasi komona ka bolumbu a mama no ndeza malédiction même bolumbu ya mwasi ya papa na yo okoki komona ngota za mama na yo pourquoi bokotisi malédiction boye moi qui sorcière moi non tant moi pas dangereux moi papa la moi kufa autant ma belle sala la te na tuni yo comment bimala papa na yo siko le quoi papa la Pierrot ndaza malamu Pierrot ba boni tata na yo taba yebi ke wana mosa papa pourquoi ko linga mosa papa c'est pourquoi ni encore pas être paniqué ngonyo soni bale baza mabe bino penani ya boza mabe donc musala na noko linga batata ya batu na bo silisi ko linga te na bo silisi ko linga ba petit chéri te bokoki ko bala te alors ce ko lingo bala yeba ke libala ndenge za wana ezalaka libela toko kabwana soki nzamba bengi moninga mais soki non oza prête te obala pourquoi donc bino me po ba mabe botamboli mabe nia tango présenter nga matata no wana masasi na boya kai na baki asa mukolo mais yo yebisa nga ke olingi ye aza bolingo na yo bolingana bongo te ti nasani po azobala penga ta obala ka yo lokwa yo po lingi ye nde natikaki sikoyo natunaki oluka jeune olingi jeune te po jeune bakabaka te soki ozalaki no na poso ozala no na mibali obali tata wana ozala na jeune oyo ya génération na yo oluki libanda te kaka na kati ya ndako ya tata wana mpe muna na kati ya ndako ya tata wana mwana kaka ya tata wana mama makambo niongo oloba nanga makambo mama oloba penda ata yo moko est-ce que makambo nalobi no comprendre na comprendre nanga mais na comprendre oka likolo mpona makambo oloba nanga la comité makambo oloba nanga ngai niya mwana tata ngo nani maman il faut pas respecter la femme mariée yo benganga po bana oloba nanga kena ndako siko yebisanga olingo oloba nanga kena osaki ndumba na kati ya ndako nanga libala mpe kindumba ngo na nani lisusu na mwana nga mama mponi mambo asali te bongo seke moto ayebisi nga akosi mpe eza nani yango ayebisi yo bongo nango akoloba mama buzoba bongo nani yango nayebisi yo moto so akoti na sa mai azwika yango bateti aolera sa mai baposo wana ekenda wapi yo kasi ekita na se emata likolo
ntango emati likolo ezotepatepa likolo bayebaka moto aza awa bongo aza posa nguba lisu mama napesi exemple bongo exemple mama ata yo soki ozosala ozobomba un jour nzambe abimisaka moto wana na poasa a condition ke ezala lokuta mama omoni bana na baza kati ya ndako na nga wana babana nga tosala age moko baza mikolo na nga babana nga mpo nga bima na papa abango babenga nga mama buzoba na ngani ya na kosango te ata mokolo moko te mpe biso moto ayebi so bongo aliboma so na yebaki ye alinga regrete mokolo azoi courage oyebi so mama buzoba wana kosakana na bato te oui eza buzoba mama ata yo mona femme mariée wana komanke nga respect amanke ka nga mota amanke na mobali na nga tala ata age nete ibani ndeni mama buzoba bongo ya salite bongo osisinga maloba mais ezaka lokuta ndenge olobi parce que ndenge olobi ya lokuta eke soki omonaki motu oyo ayebisaki nga moto yango alingaki aregrete alors yo mpe ezaka lokuta eloko oyo olinga kosala moto yango soki nga na ye koreconnaitre ke eza ya solo yo nde oregrete makasi mpona oyo na osala ok merci kasi kende pana oloko osi respecte boyo benga mama omobenga eloko nabengelaki oyo ko olingi nokondima obengi ngai nga mpe nazali na programme mpe ya olinga na ya apana onayembama oyo olobi sikanga mpe naloba ti ok nazoyoka nanga natuna nanga so baprovince ezali mbongo no kasi olobe nanga natindelo wana kasi onayelaki yango naza mbongo déjà onalingi te bayobake yo na mama na yo boyokani bo banolia tato ya mokolo mbongo osengai nga mbongo nayeli yoka mbongo napesa mbongo yango mpona osaba babesoin na wana bongo te mama oyebi esika na bomba mbongo na ndako kino otika yango likola mbeto me naa na shok makasi oza na shok likambo eza te mama bashok yango ezwaka kaka pambamba bongo mutu yaka yo oyebi so likama mwana nde oyebeli mwana il faut gangela yo se mbasuka yo il faut gangela ye oyebi se mbasuka ko besu bongo mpona mwana nga te nde nayebeli mwana ngai akosala mambo na buzoba te mpe nakosala ngo te ta mosu bongo bayeba nga bien te na se respectaka makasi soko yo butaki molinga kuyoka pasi onga naza oyoka papa naza oloba yo za kumela ozokitisela ngo mpe mongo naza oloba yo za kumela ana respectata papa bani ukamati mwana oyo na Valérie te n'importe quoi susi nga naza tata oyebi te ke bokosala eza tubenda liwa te gabi autikala awa lokola azali mwasi ya mabota akokamata kaka zemi mosusu papa membala ya nsima soko mwana oyo zemi ebimi lisusu tokoyokana te wana ya turo eza nde mpo baboma gabi ye mokoti mwana mobali oyo alingi gabi te alingi gabi te adedomage nde gabi tokepa 4 chemin te problème eza odédommage gabi odédommage na mwana oyo bolongo kudodomage mizani na ngu mabe te me nalingi nano eloko tosala gabi atikala soko gabi akamati zemi mosusu te wana ta kosala oyo oza koluka wana papa nani papa naza oyo napesaka bino respect parce que vous êtes neti papa wa botinga ma soeur chaque fois yakawa kobenganga te napesaka bino kobenganga te mwana bino avandaki ya likolo ya zemi zemi eza sute bozwa eboke na ye de toutes les façons makambo eza na niveau ya l'état tokutana ngai na bino na tribunal donc parce que leki na ngai aza na parquet azosamba ok ndenge alongoli ye zemi likopa na bino na leki na yo oyokanaki makambo eza na niveau ya l'état naza na compte à rendre pas na bino te baswe nyonso te hôpital oyo l'état asengaki bakendaki basali yango aza normal te aza normal ta olelalela pasi azobengaka na telefone mwana ya bimi wana chez moi zela papa mwana ya bimi wana non laissez faire te ok
soki boza komenase nga awa na ndako na nga na résidence na nga naokangisa bino makila nekitaka na résidence na lokula yo sambana na bino bokende luka soni mpo naza ndumba ya balabala kufinga ye na kutika ye kufinga ye nalobi na je t'aime te elela zemino elungwa na kitu na yikuma pa na yendengini utinda mona hyper envoi ezaki par hasard ok Dieu soit loué zemango pesa ukuzongisela ye Dieu soit loué bozo mwana ndo ok narambelaka yo chaque jour numba le mutu numba wana oyo bengaka chen wana yende mutu azwela yo zemi na vie wapi yango moi sozalaki na yabuta mais bolongolisi yango na moi sozalaki na yabuta sans consentement na ye bolongolisi zemi okopele na leki na oyo kosakisa okusa j'aime ma femme toyebi yango nyonso Gabriel asambaki bongo Gabriel asambaki aza na zemi zemi elongwa même mwana nasoka abotamaki alingi ozala bienvenu na ndako te parce que j'aime ma femme kasi mposa yo okozanga kisi te Gabi okozanga kisi te seke yo moko mutu obiaka bana na akubima na ndako te azokende akubima te akobima akubima te akubima na ye ozongisela ye akobima oyina biso soit usali a refaire soit uzongise zebo ozalaki na ngulanga ngapi nazopesa udisni nabimisa bino soki na makasi c'est ça bimisa na yo bongo tubima te c'est bon nazobimisa bino siko bimisa biso zala benga la police papa ngala kasaki yo moko na police nde la police na bino makambo za niveau parquet donc tala bino na parquet la police te ça donc tala bino na parquet soko mbongo ngo eza kasi pesa Gabi zala besoin mbongo Gabi zemisa ngote Gabi bonne mandam mais apesa na mbongo kasi pesa iloko yango soki eza tukenda na biso pesa pas on la passe c'est bon c'est pas aza la passe ta moko ça non écoute tu étais là hein sans ça mais sans bon bon apesa bino mbongo mais pesa te mais ça lobi eloko eza te ngo eza kusala pasi eloko eza te pesa ya batata commerce alongo na vie wana pesa ye kasi na ndenge makile biye mele boye eza susu na charge na ngai bosa moke combien je vous donne $1000 $1000 au sang na moni au sang na $1000 papa $1000 au sang na moni kwa sababu yimo mkulu na ndenge ni kwa $1000 au sang na bimanda kwa $1000 te nasolinga kutu nga na olinga banda ta commerce po alongo na charge na ngai yozolo basutoka bala 300 na papa te ezaki zemi ko asaki na zemi okenda $1000 okenda na $1000 amoni yo nalanga makambo te mpo obebisaka makambo bino bopisalikani ale yaka na otosolola papa yaka tusolo toza okenda na biso osirika na yo yoka nanu kasi tozwi compromis tokutana na bino na parquet parce que leki na nga aza na parquet azima na ye ilu ya tosala kuna akokobima te parquet batindaki bakende na hôpital namimaki na hôpital mikanda nyonso toza na niveau ya parquet balobi ke na médecin alobi ke aza na problème te me bokodelorage ye balobi bongo tosilani te tosalani kaka na mi okuna ya parquet oyo apesa oyo eza ya bino yanga te oyo ya bino ozwa au transport yo kozwa kasi ya parquet Gabi ya parquet mpe ezali sika oyo pesi ya biso bapara bongo ye moko mokolo likambo aza oyoka pasi eza ya biso baparate eza mbongo Gabi tikala atikali ya nani susi tukende Gabi tubima te tikala wa tukende Gabi akozonga kaka moto bakokata makambo so kati makambo Gabi nasimbeli yo mira tubengana Gabi akobima mokolo oyo bakokata makambo jamais Gabi landa bandeko no bokende siko udedommage ye te tokuta na parquet ne parquet ekata makambo s'il s'agit de dédommager non dédommager dédommager c'est pas l'argent qui me manque dédommager na parquet ça déjà komi nyoko la no c'est pas un problème kolonga mutu zemisa consentement na ye na ndenge tricage ezalaki accident orete ta muna sambaki c'était là accident mais papa accident non Gabi basambaki kasaka papa Gabi atokende ok mais kubusana te oyo usali bizali mwana moto tokotinda moto oyo ozwa biloko na ye kosekaka sete kangisango malemi bayo ozwa biloko na ye toke Gabi boniko
Kaka le patriarche Kabaseleaka ya Emily Kavira Boyana mave mavinga mobali abenga ninga na salilika motelo ya nalembi lelo nalingi na loba Pasko tudi bayombe RDC artiste Oyaho, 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 oyaho Lo tempo vintu mobali na bala nduma molaso Asilisanga lo fundu na kati entourage Atana latina nyendi ipamba Bamakangu na yeko wakelanga bambwakela Nandako, na balabala, na mosala na ye Etikalise pole mukenda pesa ye trofea Nduma molaso Asilisanga lo fundu na kati entourage Atana latina nyendi ipamba Bamakangu na yeko wakelanga